Bonjour la famille. Affaire Férigo là. Trop attaqué, très menacé, très déstabilisé pour Namakambouya Adidas Arena, je crois. Et puis, Nazomo Nabakabale, Nyoso, Eza tourné vers que détruire moralement pour Nam concerne la Suisse. Tu as dit que celui le premier musicien congolais wa kobeta na arena à Genève wana azalaki le premier ya Adidas Arena. Pourquoi makambu ya ndeko na biso fali batu baza ko attaquer ye boyete batu baza ko menacer yete mais ndeko na biso Charlie Prince toza na actualité oyo fali aza ko multiplier pour attirer l'actualité vers lui-même, mais ça ne colle toujours pas. Fallait tout le monde qui est dans Macron, à qui Kobeta foot dans Macron, à qui est dans la salle, dans les Champs-Élysées, là où on l'a humilié, juste pour qu'on look qui sa actualité, humiliation à Boé. Dès qu'on a vu ce Charlie Prince, et puis qu'on a abîmé le dossier, où il est tellement lourd, kilo makasi, Moutouazan n'a pas nerf solidité à craquer. Il y a une vidéo dans la salle pour la soirée à l'élo. Alors, les Gaulois, les Gauloises, surtout les amateurs de bonne musique, ils ont besoin de poser pour soutenir Férigo. Si vous avez besoin de vous tambourer, de vous les réseaux sociaux, de vous faire des choses pour vous faire pour vous déstabiliser, pour vous faire un monde qui est vraiment. Monde mobimba baza ko mona ndenge baza ko maltraiter fere juste que ezo les canaux réseaux sociaux tozo koma e komisi kana makambo na ndenge ya famille. Alors nga molobeli na bino nazo sala analyse selonga na moni makambo oyo soki vraiment ba gaulois surtout ba oyo ba lobelaka fere na ndenge ya kifu ndenge batozo mona ba Charlie Prince azo matana azo matisa mafuta kokoma kutu makasi na force koleka ba nani ba soki ba Alex Wechi na mwasi moko ya siku aza kufinga batu pamba pamba donc grandeur ya ndeko na biso Charlie Prince ti amikomisa na petitesse wana na ezo comprendre te soki eza di pourquoi bandeko nanga. Ce qui moutou a komi na niveau ya kobanda koloba ke moutou boye alala mwasi ya moutou boye juste pour na koluka visibilité na réseaux sociaux et komi likambo mosusu donc na ndenge nani Charlie aza kolobela makambu techniquement aza koloba ke baza ba proie facile basi ya fere baza ba pro facile donc eza batu oyo mutu na mutu kozwa asakana na bango tout a sancha ki relation wana ndenge tozomona ne tozomona la fere na makambo na ye c'est comme si relation ya mwasi oyo aza koloba esila kala me kokoma na niveau koloba tamusu bana wana ba mapasa baza bana ya fere te baza bana ya fali ça c'est aller au-delà et toza komona bilongi ya bana wana. Ozo nano ya mwana mwasi wana soki Ozias. Mwana wana aza photocopie. Donc photocopie conforme ya Férigola. Garso wana ya lipasa pe. Bozo mwana photocopie conforme ya papa na ye Férigola. Eri bozo kene na makambo tina nivo wana. Ndeko na nga amour oyo boza koluka epa ya fali. Soit ba visa oyo bozo luka epa ya fali po ame mabino. Ezana batu age et si elle qui tant okende ya kolukisa visa sima ya mutu lokola fali azoka ba visa pamba pamba te ba visa wana ezokene na ba sacrifice mutu ya age ya nati lokole age a plus de 55 ans ale ki deja cinquantenaire ale kana réseau social lobake il a niqué carrière na ye pona fali. Il fallait qu'il élobe la batu et belé makambu pena et fungo la batu belé misu et fungo la batu belé matoi parce que mutu lokola na tiaza koloba il a niqué carrière na ye ça ce n'est pas un petit jeu
Mesika ndeko nanga Charlie Prince na age presque wana ya banati lokole. Ozokota na baje oyo kutu na tilokola kota kati. Yozalaki mutu ya ko recevoir batu. Otika batu balo ba recevoir batu kasi afali baya ko pété na pona nini na studio na yo ke yo obanda ko bimisa ba parole wana ba parole a kilo. Oz makamboza koloba. Est-ce que vous tenir compte que moi si ya fali oyo fali azana ye lelo azana moi si neto sot konkibine na ye o tozo benga nana ketchup vi na ye oyo batu ba yebi na réseaux sociaux sot to bandi ko kundola makambo vi na ye nani mutu ba koseka mutu oyo za kende koloba fali abimana ye ozobosa na ke aza ex ya fali ya fere aza la kana fere te fere gola auto yebi mwasi na yesilia aigle jaune yekutu ba photo ya pamba na réseaux sociaux to mona kate. Est-ce que bino bokanisi ke silia wana mwasi ya fere azangi mbongo ya kosnape azangi telefone ya kosnape azangi mwaya kufungula pe nini ba jibiloka internet azangi te me respect oya mi pesi respect oya pesi mwasi na ye mobali na ye et puis respect oya pesi babokilo na bana na ye moko yangoza kukomisa ye mwasi ya simple mwasi ya ndako mesika objectif ya kuya kolobake fali aza alali aza kolala ba ex ya fere pona kolobake aza deux fois te qui t'a dit que deux fois te ndia a oki kolala na mwana mwasi te ezana ba deux fois te oza bisexuel tozana ba homosexuel et les bisexuels dans la communauté et ça doit être accepté c'est la vie d'aujourd'hui ce n'est mutu aza bisexuel il peut goûter mobali a goûter pe mwasi soki bino boza ko défendre fali pour dire que aza deux fois te parce que aza kolala na ba ex ya fere mais bozo ke ne musika parce que soki ye aza omote homosapiete mais aza bisexuel et dans mosofu il faut dire ça comme ça maintenant soto bandi kozonga na mandenge ya kolobela ya kosala analyse ndenge tozoloba général pe ezala équitable. Oyo mwasi bozako bimisa ki abimana fali baza la 4 baza la 5 meza ba ex ya fe regola mesika oyo azana ndaku ya fali toyokaka na ba réseaux sociaux biso nyo toyebi toyokaka ki fere ya betaye sika mutu oyo aza kolala na mwasi ya mwasi oyo deja osilisa na ye olekisa deja za lakana nivo na yote na mutu oyo aza kovivre na ex na yo nani mutu aza na valeur nani mutu aza na kilo wana eza sije mususu menangaki na kende na nzela wana te na fokalize nanu na destabilisation oyo fere aza kozwa juste pona kobeta ka concert moko ya didans et bongo soki fere azbetaka di concert na fa ndenge fale aza kobeta ba concert ebele bozo mona te ke ezo so pabino parmi ba concert nyonso fere aza fali a beta concert nini oyo biso totikali nango souvenir yango nde place bozo yo kasoni parce que na concert moko kaka fere gola a bendi batu motema les gens aiment fere gola eza ya koforse te batu baza ko linga fere eza bolingo ya solo eza bolingo moko naturel ya bino ba Charlie Prince bozo eza bolingo naturel te boza ne na kanda na fere ya fere gola me bolingi falite boza wana pona ko amuse ga soki ba nini boza wana kaka pona ko koko nini ko sepelisa fere ko fali pupa ko pesa e ba sourire ya lukuta bino fanani Charlie Prince na mote mwebi ke olingi fere me ozande na kanda kokoma na nivo wana ekomi eza su kanda te ekomi n tiala ozana n ozako sachane makasi na fere gola ye fere oyo aza koloba te botala makambu basa yo mkuto zalaki temo ya makambu oyo batu bazai kosala fere depuis faire abandaki ba makambu na ye boza yo oza kutu témoin oculaire kumona ndenge baza ko maltraiter faire okoki ko changer l'homme a
le droit de choisir un cas. Ce que moi qui fait raison pèse à n'engo zé ko sepela na ngote, ozan a choix ya ko sepela na fali. Mais comment nani nga ce qui Alexis we chalobi bongo be ka mwasi mouso za ko finga. Ce n'est pas grave. Na oki jamais ko sala ba mission ya ya ko lobela ba twana. Mais quand il s'agit de Charlie Prince, au moins ba twa komi ko bimisa na basabu sali sali bato ba ngati ba bomba pe salité na yo moko ba komi ko bimisango, ce n'est pas bien. Ozo sala sambla ya kozala au milieu du village, mais ko koma na niveau ko bimisa ba parole wana eza ko bozo oza na posa ko détruire fere na ndenge ya mabe. Sika soki mwasi ya mutu nde asala ki ekobo oye ko lobango kaka bo epona kanda objectif na yo fere gola motema na e ekoma na niveau nini azwa apike crise. Ayo kamote mapasi objectif na yo eza nini? Parce que na ndenge makambo za kotambola tangu ba mema kafali na ndenge ya mwana ya mwasi na ye bino nyoso boye ndenge makambo tambo etendeke na réseaux sociaux. Mfali il n'est pas la personne oyo boki ko memela makambo ya basi na réseaux sociaux parce que c'est la personne la plus sale na makambo ya basi. Azana bana na ba Angola, azana bana na ba na ba na ba na, na Congo Brazza, mais c'est le musicien oyo za irresponsable, il n'est même pas capable à accepter que bana nanga bangoyo. Mama ya mwana nanga ya wana. Et si kama mwasi na yaza na Angola, mwasi mususu wana. Yekuna babima kana yete. Soki babimi naye, pourquoi boko ya kubimisa makambo wana na Charlie Prince na niveau na yo vraiment. Na niveau na yo. Il fallait que zala ba banani ba tiri mumbaya, ba bev, mais pas toi. Sika yo bato bako zwa yo sika na niveau moko ya ba Alex we ya ba Alex soki Alexi wechi. Ngamtu na bino Dilma en tout cas, c'est trop grave.